dans le chapitre 37 37 à 38 Esaïe 37 37 à 38 Alors Sachérib voilà. roi d'Azerie, mmh. leva son camp mmh. parti et s'en retourna mmh. et il resta à Ninive mmh. or comme il était prosterné dans la maison mmh. de Nisroch mmh. son dieu son dieu euh, 37, euh, Miss Rock, son dieu et les, les... électronique 37, 38. Mmh. Or, comme il était prosterné mmh. dans la maison des Nisroc, mmh. son dieu Adramalek et euh, Cherester, mmh. ses fils, mmh. le frappèrent par l'épée mmh. et s'enfuirent au pays d'Arara mmh. et Ezar. Adam, son fils, mm. régna à sa place. Voilà. Mm. OK. Awa, Bazo parle parler na na, na histoire. Mm. Histoire en haut, Awa, et ont concernait particulièrement le roi oh, Oyazalaki, un roi puissant à l'époque, roi Amboka et Assyrie. En tout cas, euh, c'est lui qui contrôlait Oyazalila sur la région. Mm. Et Zalaki Pambate, il était trop sûr de lui-même beza la kibongo na armement na mongo na makamu nyoso tout en tout cas il avait tous les atouts possibles pour avoir koza li kolo ya ozali ki ba euh alors lui en tant que chef en tant que roi en tant que leader ngito yebi c'est le chef qui a déterminé ka ozali politique ya mm. mboka Chef une mutu ayebaka na olakisa oyezali vision et tout ce que le chef fait hein surtout que le chef c'est lui le serviteur de tout le monde Oyesalapo n'a intérêt il y a Oyesali bateau Bazana c'est il y ce a Bukundi naïe. il y a bato Oyo Bazana qui a juridiction naie Oya sakouye manakokamba et maintenant lui na katina oyezali ba objectif

na oyo ezali bamvuya na mm. e ye eyebaki na kobangisa meme oyo ezali lerwi y ezekias parceke bayebaki nani oyo sankeribe azalaki korepresenter alepoke nde na boye euh, ezekias adelege bato epai na profète ezaie mpo bákende koconsulte nzambe parraport ya oyo ezali bitumba yango mm. nzambe alobi atravers ezaie báyebisa oyo ezali ezekias alongola kobanga mpe ayebisa peuple nyonso bábanga ba eloko te nzambe aza lorguel ya san kérib ekokwea na minite moke mm. parseke azalaki vraiment oten akoyebisa rowi ezekias tuna sango ya babisikanga na leka babitumbanga na bunda banzambe na bango balongela bango te nayebi te yo confiance ozotia epai ya nani deja maloba wana eyebaki na kodemoralise oyo ezalaki ezekias amonai ke novmaanefini awa fokaka korecourire na oyo ezali nzambe mais nzambe aretorqe na koloba boye alongola kobanga tala eloko ngai na kosala nakosala de sorte qe azwa oyo ezali sango moko bongo sango ya koyeba na kozwa yango nde ekotrouble ye akozala contrant ya kotika oyo ezali bitumba wana azonga epai na ye ndenge azozongela ndenge pe histware ekosilela akoya lisu te akende okufa tozotala awa leroi azobunda azosala confiance na oyo ye azodispose mazobosana ke na makambo oyo etali le kombat spirituel soki olongi butu te sok ozala na controle ya butu na, nul, na yo te na moi t nu na moi oza zé bitumba oyo tomonaka na moi boye ezalaka oyo ebunda maka na lenoir na butu na monde ya esprit oyo miso ya bomoti kok koana komona te po makomi etalisi elobi ete inya rien de nouveau su le solel seki ya yeteseseki sera moi ezalaka mingi la formalité meis masolo mpenza yango eyebaka na kosepase oyo ezali lanui

Abongisi makamunaye, na calcula bon moto, c'était bon pour naie. En tout cas, il devrait normalement gagner bitumba wana. Oya zale konoba wana osakite, zale konoba solo. Mais le qu'on y ni, oye zale qui participe naie, nzoka nde na, na mukili ya molimo. Quand Dieu dit à Ézéchias, nous savons que Dieu est esprit, c'est-à-dire butu. eplanifie ebongisi eloko nini oyo biso tokoyeba na kosala po bana ko komema oyo ezali 5 ribe na éshece e total ya oyo ye azoluka lokola ye azalaki ignorant ayebi meme pa ye azoboma nzoto na terrein nzoabutu eza na calcule mosusu ntango ngonge ekoki na plan oyo ebongisamaki motu mobimba aye mpo na koya koyebisa sant keribe eh? yo ozobunda awa tc oyebi teke epai na yo na ndako na yo na mboka na yo rwi ya ethiopie atelemi mm. eh, aye mpo abotola yo mboka yo ozobundakote osuozobunda epai na yo ozobundela oyo ezali famile na nsima na yo batelemisili yo mpe bitumba mosusu mbala mm -hmm. moko akomi oyokaka na croiser ya chin akende kobunda acontinue kobunda kou... songa akende orepare nan situatio ya ndako mm. desempare mm. or makomi azoyepisa biso paul azoba na timoté ete et motu oyo azokwa ko, ko prendre swin ya baoyo ya ye te aza plusquunpayen mm. ya motuya makasi oyo nzambe azelaka ezali motu ayeba na ko prendre swin ya baoyo oyo ye atie na disposition na ye eza ne loko oyo epesaka zambe pasi koleka te koelge oyo ezali bakonelge oyo ezali larrire plan nzoka force ya mutu nenge ute kuintroduire aw ezalaka arrie pla nayeoasoki arrire planezautu bairregularité ezatro atabueye ombatetomoniyanoeareae base eza obul performance ba joueur Juan Anny Soto et Mbampamba libanda bazou Koumissa Bango c'est son de meilleurs joueurs ou va sélectionner mais tant on va regarder au beta Bango Nyoso tout bazou me bafouter pour nani base Esa Mobulu c'est comme un arbre ou il va racine nango est déjà foutu moment ou il va quoi pour ça et qu'on cater osala ya Malonga et que ça n'a le résultat et que ça raté dans euh, état, n'a qu'était na oyezali état ya oyezali bazna sans qu'herbe un bon père de famille sans un bon leader donc oyezali makambwa lobi mais non n'a qu'continuer bitumbater pendant que ça brûle et pas ina gagne à la qui oyezali Ezekias. alo na, yenga, na a na zongi à déplacer oyezali

Azo kanisa, ako salaka kaka makambou comme les jours d'autrefois. Or tobosanaké, a chaque jour suffit sa peine. L'expérience na vie, e te makambu te sala, mais l'expérience tozoa ga yango, na, kati na makambu makambou ouyo olingi na sala. Yangonde muti pesa kabiso l'expérience. Le notomon yango même na niveau yabasali nanzambé, se so to fond la moua parenthèse. vie de priere ekoma mobulu epai na bapasteur ataye moko azokambaba priere ana temps mpenza te ya kozwa oyo ezali, e, ezali ngonga ya ini priere personnele tokoma mingi okende koteya na ba experience liteya moko oteya kakala yango ana kako okoyebana kozwa mpe oteya meis bomona mpenza ke nom mutu azozwa oyo ezali ngonga ya koyebana kobondela cest viment un sérieux probleme

Eh, eh, adversaire basakanaka na zo zonga, Ko yakomi, koti, ye te il faut kozwaka nyonso tout au sérieux rwi alobi nazoya nake nasilisa kuna bongo na kozongela bino kozonga oyo rwi azozonga abosanaki insos kokoma ye akomi rwi akoti akindo osambela oyo ezali nzambe na ye l avat raiso ya kobondela oyo ezali nzambe na ye mo ayebaki ete sa0 luyalu naokoke loko te na nyonso tosalaka surterrin mm. soki eza na pouvr mooyampayo eoloko teouvr mou aztire epai na nzambe na ye oyo yandimela mm. nde akotaki mpo akende loba ndetiage na, na ye aende koprpare oyo ezalaki bitumba na ye na r yahiopie okta ye akoti andy azobondela bana na ye asimbi e pe babomi oyo ezali tata na bango pandake aza kobondela oyo ezali nzambe na ye bana bajwi mopanga babomi oyo ezali tata mpe mwana moko aremplace na place na ye pere azobunda nzoka azoyeba teke na kati na ndako na ye eya sérieux probleme oyooyo butu ebongisaki mpona ntina na ye Omoni bibelobi to prophétisa ka en partie hein nous connaissons aussi en partie hm mm. tangunzambe apesa ka o ezali une révélation to même ndoto to même prophétie apesa ka ka gros ya nyonso o jesus singa na mutu apunga aswa o ezali ba détail na yango or lik sekision to ak ya oyo ezali vizion bapesi yo yango evandi na kati na oyo ezali badetali bakolobana yo ke esprit de mor ezotungisa yo mm. bakoyebisa yo ke omoni ndenge misala n ozosimba te oza na komba munene wi oui. me komba yango ezoyela ndenge nini faraon azalaki na ndoto oyo ezalaki elobi nyonso moi mm. ayebaki te oyo ezali badetali akoya korate lipamboli oyo ezalaki na kati na ndoto sikoyo problème munene tozalaka na ngo ezake c est vrai nazobundisama ozobundisama cest bien me ozobundisama ndenge nini na banzela nini oyo bitumba na yo ezali omoni eloko moko ya pasi tozal na ngo lequatio oyo eza simple izala ka kuyeba nanyalingangate angate. Oyebe facilement hein même no mandoto na ba geste naye na kisongi songine nengang ndotonga la yo na nengeka ka zalaka kontre makamu na yo eh atakutu ozana mpe vanzambete o kuyeba eh kuyeba galingangate mais l'équation n'a plus difficile izalaka kuyeba nanyalinganganga parce que tout le monde azo sexa yo oku ki o lotayena boudou na Na a mouillé bas salga semblant, mascarade. Même par amour pour mourir, yo. Car yo m'ont rompu nos la balatier, nandimitekizaier. pour comprendre. Il y faut à la macassie spirituellement. Y a, voilà pour comprendre rien. Mais ce qu'on a dit na bilingo ya bolingo. Pour yébague mutu yélinga na bilingo ya bolingo. Kaka na e bilingo ya bolingonde. Jida teke la guisse. Mm. Na sembeze. Beze de jida. Voilà.

omoni ntango tozalaka na première maison ndenge tokoki kobenga ngo oza na bitumba na bafrère na yo bitumba eh? na yo na kati ya ndako ndenge bozali mai bible elobi génération mok elekaka mpe mosusu eyaka mm. lobi okola moto ntango akolaka bible elobi david deveni grand mm. moïse pluto deveni grand aboyi bábenga yele fils adoptif a oyo ezali file ya farao oliokomi independant ekamwisaka ngai lelo okomona mutu akomi tata aboti mpe bana mai tie lelo akangamaka kaka o baloka biso tata na biso asalaka boye azongisaka boye or ntango ozokola génération moko sanva pe mosusu ye hmm. na motu oyo aza makasi aza na makoki ya kokata kote moko mpe kofungola oyo ezali breshe mosusu ndenge yango ezalaka bitumba na yo fo comprendre yango ekozala lisusu na oyo ezali bandeko na yo te ata oyo mama aza na misala mabe ata tata az na misala mabe bitumba wana ntango yo ozokende ya lokola ndeti na nzela yalibal o o omd bnbato boond mpenzanaeloko okay. wana na kati na oyo ezali libala ezalaka boye wasi akokozala na kati ya bali naye a seya balu yatabli libalaekoki kozala pe nzela oyo ekoki kodelivremotu o no toakaobaanomoni eloo tobengi nango babebaae bamona amoobo ebeaaka na ou oene omoni bana yaaba bango nde bakoyebisa epai na oyo ezali jacobe tokende na biso tataoo effectivement tomonelaka makambo akoteka wana kaka na balolenge moko boye nga bateka nga koteka mai soki ovandi bien otali oyo ezali na mokanda na romai meme na chapitre 7 otali naa ba corinto pal aza koexplike ke mwasi atikalaka lie na mobali na ye na oyo ezali le vivant ya mobali qelqe part ntre gieme onpet dire kue mwasi atikalaka esclave oyo ezali mobali na ye eslave na ndenge ya bien na ndenge ya dls ocomprndre ponatntoyo ezalimoaemobali apesa oyo ezali mbongo na ye epesisá ye badrit aza e mm. na makoki ya kochange identité ya kolatisa yoombo ousueaabongoa a aob Quand Moïsealé dit na balité, entre les parents, famille à tata, famille à maman. Tout dépend na o Ezali et t'as l'esprit à moi na moi-ci. qui porte des fumarmi bah oullyaye na bo péténioso. Mais dès lors qu'à Bali est comme compliqué. Et comme il faut qu'on négocie na famille pas y'a baléli pour réussir kouzoyé. N'engagez pas de Bali. mobali. Tangou yé azo linga sokomoni famii azobunda abala te mpo bayebaka ntango aazokende osala oyo ezali allianse moko songolo mwasi wana a travers lotre bapeseli ye akómi na pouvoir moko boye pembeni ya mobali mpo mwasi azalaka nganga ya mobali tomoni eve aye ayei kokuta mobali bolumbu abundi alatisisi oyo ezali mobali na ye bilamba mwasi aza intercesseuse ya mobali na ye ekomplikaka mpe fami ya mobali

maintenant mpo báreissiri yango ezalaka ndenge nini bayebi ki une maison divisée contre elle mme nepeu jamais subsisté bakoki bárecourir ba na une femme bakokino lokota mwa jeune fille moko yaka batyeye ya na nzela ya oyo ezali mobali mpo kaka amema trouble na kati ya couple wana soki mwasi acomprendre mpenza te jeun ini ezoleka mwasi akoki meme koboma libala mpo na nini packe mobali alingaki likango nzoka azoyeba te ke mwana mwasi wana aye misi oyo azwi abanza bango kaka po bayebi yangosilnt emamobioo ekomaka dficile pour le dux parti famiya masi amoba mpo bákoka koyeba kosimis na kati na oyo ezai mbo bngoyabango soki na kote wana oyo bátinda likangu esimbiti yeba yango lokola chacu hora pour n0ln de sa propre maison nde epai oyo bayebaka na ko recourrire na bana mm. bayebi ke mwana ndenge aza wana ces une partie ya moboti mm. nzambe aloba likambo li na lipamboli pour la premiere fois a pambola couple adam na eva en ce terme soyez faits y multipliez-vous mm. c'est-à-dire moi na sa bénédiction pour na tin libota bah yebé que moi na c'est lui la relève to botaka pour que lobi moi na ndia la relève moi na sa véritable base balak saption na classe mo botia sa devoir ya ko prendre soin à moi na moi na sa na devoir ya ko obéir na ba parents c'est-à-dire que soutenir ba parents Mm. tomona ba, bana oyo nyonso événementiel na bible tii baya mpo na besoi ya caze baya kosunga esika oyo vide ezalaka namona tata moko azosenga bambongob yango yo tata oyo mosala nka kosenga bambongo obota te eloko wana etikaki nga makasi biso 27 azoloba na, na partir 3 alobie Bazalo ko la de flèche na kati yakar krua, ya oezali chasseur un guerrier C'est-à-dire quoi? Un mon guerrier objectif na ye aboma o yadi muntu Objectif ya chasseur akanga oezali nyama Mais ce qui a landi akukate Et lokwe edaka ye atteindre l'objectif esa flèche oezali kati kar croix na yi nan kutu Hmm akotind la flèche kendo kangela nganya ntango fleshe akangaka nyama akwei na se fleshe motu ayebisaka chasseur yaka taleloko ozoluka yangoyo cetà dire tata aza na univisio tata aza na destine ye akobanda ango me motu akokokisela ye yango ezali mwana telel avantage bible elobi ya motu oyo aremplire oyo ezali carcroi na ba ye na oyo ezali ebela bafleshe mai bato sikoyo bayebaka

me lelo tozomona ebele baofuntuka surterrein azobunda mponaluka bomengo ya famii me eloko ya pasi na nsima ya mokongo na ye eza na bato bazobete makofi mm -hmm. tata oyo ayei kobondela mpo abundela ndako abundela famii mm. abundela oyo ezali mboka ma ayebaki tekiyave lincompatiblité entre spiritualité na ye na oyo ya bana ya koti mm -hmm. na loge azobondelame bana batikali libanda nazwe bana moko na eglise naobenga bango banwirite baza baâge aike ba 13 ans mm. ba 1o1 ans ba1s ans bango nde nazoforme bango mpo basala oyo ezali na protocole dieu maboku parle likoló ya oyo ezali bana wana virginité ya bana wana mokili ya molili ezolukango ekomisa bato baministre

nyonso tu bino bozosala bozofundiobeta ay me bozokipe te oyo ezali letat spirituel ya bana parceque ai di aoee esprituve nyonso lolendo nyonso oo bazalaki kosala komenace meme nzambe ya israel kolakisa na bango kena koprouve bino ea amna ninie aaapa asalaka na ville mama atekaka na zandu transport pasi papa sok aleakanna ple nganda ayakazrlbnatnkmamape mm -hmm. azonginabut bana baliaka namuta musala mm -hmm. oyebi balia, te baliaki bien to bipuis alimentation ya Yagou... bana pe kotaka makasi obima okendaka musala okontrolaka bana baliaka ndenge nini tokipaka te mama, ma, mama soki asilisi ake na bakamara alende na nganda ndeti na mini oyo mm. eza ntango ya ngaingai na poinnroyoomoinnor nzambe abongiselango bongo na chaque ssoea na bilokobiaka mpona mm. ntina etalisurvi ya mutu ozomona mei mme likambo etali alientatio bato baaka wa onesengeli mpe mama mpe alandela ata abimakam alandela ndenge ninid mm -hmm. bana bazolyaaendakiglieoendakilbayo aaabooyobitumba na, na yo ealaau a baekomana e dakuakati na ya ndau namoni témoignage moko sur facebook mama azal nana bana, mm. bana mibali moko na bana basi mibale mi mm -hmm. Banana, bana wana na ndako bakoma na bango komizwanavl oyo azwi oyo oyo azwi oyo epuis baseretur bango nyonso baza mabumu a kovimba vlà mama akomi alobi azayeba teme alobi aza chrétienne asambelaka ntango alobi eloko wana interpelé ngai mpe osambelaka mas okipaka bana yango nde vrai problème ozokende kobundela bana ma ozakipe bana te tozalaka paren ya bana oyo ya mosuni kaka te Tous allons d'abord aux parents, il y a Des esprits. Mm. Oh tu veux que je te benga banjelu anganya nzambe. Voilà. Moanze, Nzamba tient bongo na disposition na yo. Hmm. Bible sonu ba ndengeto yebiter mi kou ya moane sala makana libomuna mama, ndengapeto yebiter l'œuvre de Dieu qui fait tout. Mm -hmm. C'est-à-dire moana, c'est un mystère. C'est une œuvre ya Nzambe. Afandi neuf nef moana libu. e généralement nzambe yabrifaki epai na moboti nali oyo mwana kozala papedi nousomme pasteur nayebi te motu alingi koexagére etali ye mais tuseke mwa jesai motu ayebi bandimi oyo nga na zokamba malamu oleka baparen na bango aza te moboti nde aeinamondimi oo zokambmaoboti ayebi pourkui bapesa ye kombo ya nkatukulu boekombo ya kiaa Voila. Pana nya sowa kumba gitata. Pana sowa kombo ya nuankatu. Nuankatu. Voila. Pisot moni kaka mwanaye. Ya moni mou boti muta yaga go tikika mwana. Na egglise. Na egglise. ati na disposi a pasteur. And the pastor a com devoir. Ya go yeb sa mwana, on nor ton père et ta mère, fork, yon yon zamba bongise ki pona yo, c'è la confusion total. Papa ydi.

moboti akokoka te abunda na mwana oabotiakoa te sentime mm -hmm. yango esalaki david ezalaki tee david azalaki obudiroul mm -hmm. azokoka te abunda na absalon azokima na ye yango omoni ntango kaka babomi absalon david aleli chef delarmée alobi inno pozaompli motu mm -hmm. oyo azolinga botolo pouvoir to reussir koboma ye mogo yo ozolela a finaleen yo olingaka nayo bato oyo balingakayo batoy balingaka yo oyo olingaka bango te me bayebaki te makila ya egangi ozomona siko septe faiblessela oyo motu akozala nango mwana na ngai nzoka mwana asi ake kozwa biloko ya bapaya ayei kokɔtisana kati ya ndako soki oza na pitie mwana kozala san pitie tomona bana baboma tata na bango na njili lisolo fo bateka lupangu tata azoboya

milimo oyo bamonaka na lupango moe batekaeza ozomona tate ozotelema na ntongo me mwana asi akomaki na nivu nini yango ozomona oyo ezalaki marie deja alâge ya 12 ans bazomema mwana na eglise baprepare mwana na nzela ya bonzambe parcur ya yesu ezalaki ndenge ezalaki mpo asi amesanaki naza na mama veuve moko po kaka eza radio moetoyka temognage eza te mama ya mokolo mama poulina azo temoa alobi ye azali mwana ya pentécote mm. mama na ye azalaki komema bango na eglise me mama wana anuni azal na bakokololo lelo don azala na banraio ukuu aapaamb ozomona alobi bamesanaka bongoalobi ndenge atambolaka kofana kimia azana likambo na motu te mpo mamanaye alakisakaye nzelanzambeyo mm, dimanche eoya koma bamarche eh, komayamatch ootballtinda memban alie mpona kovitederangement mm. yefalanda tlvision mm. ozamona mama azomema bana mpo atangaki nabanderlemoobooazkende t po yeikosambela nrèmooyolaut <laughs>

mei sokozapenda mona vanda na ndako wana fo kende kasi mbokay jerico ezalaki barricadette po joshua kota ngo ezalaki afaire elukele bango mindondo toyokaka kaka sept tour sept tour wana azwlango explication mei baya ko reusir kokota mpo na nini mpo moko kati na bango azalaki na bango ensemble te rahab mwasi ya dumba eza lokola bino na ndaku binoosambelaka m mwana moko azalnaki ndumba ya grave me ye nde porte dentré aza lokola kikoka tufi ye t bankotsa nyonso ozonandumaaboyaka mutu teaakendozananase po aya kotikango na kati na ndako bino bazamona ndetiki bokangi ndako nzoka ndakoeza y kokangama te ozomona bato ebele baana problème or bana soki bayebi nzambe bana bakosutenir tata na bango

Mwana azungisi ya lobité veut ba sala kan merci tata to ça oui ils allu veut mais de l'eau mm. na question combien ba sala ba veut même des pasteurs on ku na yemutu ebundisaka ye pour sala veut ba na kayé ba ya pécé lu mona gindogi edikangu a ko on soki euh a ko tu on soki mm -hmm. eh, pour au travailler pour na Travailler pour l'intérêt, il y a un peu de temps Merci. 081 010 0034. Je suis en ligne. Papa Eddy, franchement, Papa Roger, il y Papa Roger, il y a un peu de Vraiment. 081 010 0034. 081 010 0034. 0034 ou les 089 963 66 10. 81 010 0034 089 963 66 10, numéro sur téléphone. Église dimanche, papa la mourir n'a tong à la avec Dimanche, tu as comme la marche de santé. Et jour la mouton, il y a il y a un ça <laughs> alie bilialya na Ma supermarshé bazobenge bose toisi chario oro azai bateki bilogo azolia o nde koboma ye ebwaki ye libumu na nse baningi Ma bazaboya koyebisa ye kokomi go obese baokoseka kouti a prix dupoi <laughs> nzoka batongaka ye o bola <laughs> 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 nzela ya nzambe ces très important mai tozomonango papedi mm. eza na bandako mosusu papa aza te mama bokiloy ayei na bilua mai moko boye asukoli bana akomplisite na mwasi mai yango ekuti wep ko, yo kosokolelanga bana eza na batata aza na controle te ya ndaku na yee zna ontrle te biloka asika kota na ndaku ye ayebi te ayebi te mama akepa na bango bapesi ye zzzelu moko te nikilaka banzungu eh. yo mpe oyebi nayo te ayebi te mabele yango ka koninkila banzungu oh. metomoni yango awa jacobe eté surpris mm. ozomona mm. ya amoni kaka bali mwasi mm. euka mwasi ake zwa amemi na ekeko amemi nabonzambe na bango mm. ebonzambe mm -hmm. mm -hmm. e onaezalaa li. e oh, te likolya oyo ezali bana eza na batataaaeea mei nzambe moto abatelaka ngai nasambelaka deja nzambe azosala oyo etikali errer oyo biso tosalaka yang wana nzambe te moto abota biso baboti moto babota biso o tango tozalaka naso kolobaki baboti baza banzambe ya ce makambo mm. ezalaka nanu malamu makasi mm. e parent ete sévère mai mm -hmm. mm. depuis kaki ekómaka eono eh, mama nanga akobwaka ngai tata nanga akobwaka ngai mai nzambe akotika ngai te me nani si amona nzambe biso na époce na ndaku ceta un principe okei église te lukako te kolya olla oya olala nayo

papa azala so atindi yo oumeli abetaka bato yango nakendeki vitese ntango nazokima mopepe epasoli lipilisuni <laughs> e nyonso to epanzani mm. e ah. <laughs> <Mama bandoulela. laughs> <laughs> na nzela lipi tu shoc esali accidt mama bande olela mwana azoformante lokuta na âge oyo na âge wana ozomona lelo cest un problème

Oyo kaaa! Église angwe kodi, responsable wana Ou anatiasolo babongo, c'est par rapport à y appel de fond. Or, base Yango wana! Le lo finga ba sexe ba maman, il lo Et comme bonjour! comme bonjour si tu n'as ba motard! Famine desa! Fa famine desa! Docteur Silas Mimil Makango alo baka ministère yajar famille et enfants! eza ministère moko baapesa yango na bapartie ba, politique moko ya suka cetàdire mm. soki bamoni pena ke place ya kociawa pena eza te balukili oyobakebwako na ministère ya genre famille enfant nakokende nango wapi nzoka eza ministère ya base yango nde base soki tolingi bafami ebonga sankery bazalaki na visio ya monene mm. me lokola base ezalaki na ye ensemble te aésuelamatablemet mm. man. mm. bana na ye babomi ye ndenge bato ebele lelo souffrance na yo yaya kestionne okotala okomona mwana motu akoma antenne mwana motu akoma mpenza relais

soki bana bareussir nzambe akoyamba yo, yo de, na esengo tomoni nkolo mutu apesi lisese ya riche epai akendeki aosenga nzela y paper abraham alobi ke no nazonga susi na ye bandeko na ye cediremme epai tokendeki sok otiki k te après yo okozala na yo aise te na séour de mort okozala na kimia te l est gra temps ntango oza na bomoi préparelèe La continuité y a famille, ils la grandir bana, bana nde, bangonde à venir. Ceux so bana ba échoué, osa vraiment malheureux. To ça l'agneau surtout. Tous ongana kat ya a famille ya. a, bouné là où ils alla bana. A quoi bon y a bon, funtuka, tout le temps à bavillon, tout le temps y bouyer. Pendant que Batuyoso bo melanzoto, c'est ma ba baby ça bango.

euh, merci beaucoup ma radio à s'identifier dans le Psaume 127 4. la force des parents c'est nous les enfants mm. merci papa Roger Je Moana mm. Nanga ya j'ai prié que Dieu de me de me combler de capacités enfin enfin naieba co utiliser flèche Nangaï mm. que Dieu vous que Dieu vous trouble par sa bonté et la bénédiction en abondance. Amen. le binzambe a troublé yo vraiment. Nzamba trouble na la bénédiction. Merci beaucoup. Et la bénédiction te aux yeux aux hommes bénédiction a troublé. en cascade. Merci beaucoup. Tokoutanimba la sima Pour la sagesse, et intelligence mosous. vraiment merci tokokoba na biso meme bato oyo bazobota bana bazoyeba te bazobokwamela ndenge nini kuna nakisenzo tokokontinue obota mona otikaosuna bumbu merci <coughs> <coughs>